abonnez-vous massivement sur notre site YouTube Megrabel KTV. Alors, Batata Mama Bandiku, partout vous avez la nanga, les rois du rire, femme et homme, ils sont bé. Oui, un message au sexapino, donc oui, un message au coup de la bande à quoi ça a tout n'a moutou. Yawana, n'a eu le massage au moment où il s'appelle. Moutou non soit d'une femme non et sauvé, c'est plus sans la peine et le goût moko. N'a pas si plus à venir, mais tout le monde, vous si plus sans la. N'a pas de monte, n'a pas de monte dans la vie en bâti, n'a pas de syndicat et le goût moko. Bisous non soit, ou vous avez ma femme, ma femme a quitté. Ya femme non mi sauvé, vous s'abonnez na Megrabel KTV. Megrabel KTV, ya Suzy Cote. Voilà maman, vous êtes Suzy Cote. A salut, c'est moi qui est tant comme à casse. On y a ce toit d'ingaka, ma ventière, y a femme et homme sobe, à seca. N'dengue à ringi, à s'abonner na Megrabel KTV. Ou mon femme et homme sobe, le roi de rire, et niaça. Allez, m'en a revisité à la prochaine. Shalom, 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 bandeko, bana mboka, bana kongo na biska tozali, kolo apambo la biso na bino, ndete lobaka biso tona posa benediction. Ezali ndeko na bino yamano, edimisele, na pusa ni liboso na biso, po na toya to solo la mwa li solo, ya mboka na biso, e tokolo bila, fami kabila, nini o basala ki na mboka, eske basala ki malamu, to basala ki mabe. Me bino mo bomoni makam basala ki po na ngana oloba ke basali ba ambiance, basali ba fete, basali makamu ibele. O bino bo ka kompanya ki bango population o ya baza na kozanga koyeba, ba population ya ba fana kwiti, ya kozanga koyeba, ba o ba kompanya ki Joseph Kabila, pe ba kompanya ki Zoe, Jeannette Kabila, et puis na maman Olive. Surtout maman Olive a regna ki na tango ya pouvoir na bango. Bomone makamuni maman Olive ane ko sala, mutu mo akoza na pasi maman Olive akoya a souteni mutu ana batu babeteli maboko premier dame aza malamu ndeko na ngai si yo soko betela mutu maboko mutu aza na ye mutu teke o bwe mbongo eza mbongo na bino moko po ba mbongo ana bazana ngo ebele Kabila fami Kabila bana ba dollar e ba dollar ko bazana ngo na ebite bazana ngo ebele ndeko na ngai mais tala na bango bazana ba dollar ebele omona ba jeune to ba papa musu ya ba congolais o bazana ville a Kinshasa o mona papa mobwe ana la gomme wana sotali na se eza o mona 10 feet de fer o ba bamba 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 na la gomme ka ya pamba azo ko quand même pas ko somba sapato azo ko quand même pas ko le sa famille nae azo ko quand même pas ko somba matela o po ko tiana se po lala azo ko quand même pas ko sunga même bana na ye moko batanga kelasi. Batu wana bino bozo betela wama boko bo kumisa bango. Batika ki wana kati. Soto kena fikini. Omona fami Kabila bakanga fikini. Okena commerce. Baza wana bakanga. Na ba bank makamu nyoso tu baza wana bazo kanga nyoso tu. Nyoso tu wana pona ni. Baweli saki koluka na lokoso. Pona nini? Ba yeko mona mboka moko o batu baloba wana bango. Te mboka mo ba kumisa ka batu. Memo sali mabe ba obetelo maboko ba obinela yo. Ba moni mboka mo ba peple mo baza ba peple mo. Don na ebite ne na koloba. Yango ba profita ki. Ndeko nanga. Yango isika na mouman na zo ebisa yo. Ma mentalite wana oto zala kana. Nga bolo ngula ba mentalite wana. Ya okumisa ka batu. Surtout bino ba komedien. Zo na zo beta sete na bino. Paske bino bo akompanya ki mamo Olive. Na makamuna eni so tubo. Kwa yeko pisa ta konsey. Te boye bisa ata mutu moko. Aya kutemwanye. Ngana yibisa ki mama Olive boy. Bazate. Bino tubo aneko banga. Pona nini bozo sepela na ye. O mama Olive aza mala maza mutu mala. Mutu mala mpwa nini. Pwa pesi o 10,000 euro. Alors ba komedye musu ba woyana. Sima o ba koya. Bazu ya ngote pe ba komedye musu ba zana ngote. Mama Olive aza mala mpwa nini. Pona nini aswanya ki vide lwen. Amima ki ye na Afrique du Sud. Aswanye ye. Maman Olive aza mala mpwa ni paske azota mwana na nzela amoni maman pa mwana mwoko mbo aza na pasi a longoli biloka mato inaya lata ki eza ya or ya diamant akabeli ye batu abetele maboko balobi maman Olive aza mala mpwa. Ndeko na ngaye tozo bo mamboka tozo bo mamboka tozo bo ma generation de generation oyeko ya toza toujours na makambo ya mabe ya kokumisa ka batu o bako sala lelo te batu bazo boma biso batu bazo sala biso to koma ba pauvre ya makasi to batu bazo dindisa biso na libulu batu bazo sala ke kisi na hopital ezala te batu bazo sala ke banzela ezate ba kongole to ye banate parce que lelo yo
ezana bandiko musuba na Lubumbashi ana posa ya na kisasa mwae zate makoke zate mtu musuba na kisasa kwa kinegoma makoke zate alo ezaba nzela moko mutakolonga pia na bisi avanda che ekuter na ya che miziki na yazo tambula pia bisi ezana wifi akepe na tigoma akepe na Lubumbashi bandiko ezate meboku misa kabila bo bete la ema boko bo bini la ebo pesa eba kombo ba rais so ebo tunye ya kwa zo imile ba kongole zo bakio na suna kongwa suika na ana 15 persona wa na bongisi mboka bandeko yo zana 15 persona yo ibongo soko zana 15 ibongo bambongo yo zuyo ane bele bele bambongo bele bele zuyo ana okwa yoko bongisa ta nzela te okwa yoko sata nzele longwa ata Lubumbashi te kaba meme nzela obo ya kwa sala ba elenge sa banzela mikuse mikuse tobo ite eza bien banzela na bo sala ya ngo pona bambongo pe baleka na banzela wana paski ba na ba mituka na bambongo ba na ba jeep ba na ben banzela o populasyon ya kwa yoko kene koleka esunga pe population na ndenge nyo sotu ndeko na biso wako za lata na Lubumbashi aina ba pomme de terre na ye aina ba fufu na ye mutakolo ngene kwa terre aina ona kisasa mutakisasa ke banzela na bako iko pesa ngo binote me bozo kumisa bango bo kumisi bango na bandenge nyo sotu bo bengi rice mokonja mwana muke mokonja boy bo pesie bakombo ebele sisa bidimbu makambo ebele bele bandeko metala makambo basali na mboka. Et puis ba souki ka wana te même kokena kabila lobi même na kokufa na nga na kokende kongo na kotika ya ngoti na kozala toujours ko zwaka ko kangabilo ka ya kongo kote kuna to moyi mamo liva ye kote kuna ke kolona masango ke kolona ba ba kongo le ba okumisa ye mamo liva mala mazo sa bilang e bo mamo liva sa bilang yo ko sala te bilanga mamo liva sa eske ko lesa kongo mobimba me ba ngo baza capable so ba lobi ba sa système ya ba Corée ya ba Corée kuna nezaka l'état azui banka monzo tout so ba ba sa la ngo me ba fallait ba sa ba bilanga ba soutenir ba ba jeune ba tie ba moyen en jeu ba somi ba tracteur makamo bele bele nde to mona ki tant ba tracteur au kabila ya ki na ngo ba tu ba sepe la ki ya ki na ville ya Kinshasa njoka ba tracteur one ya ki pone timu la mabele ya Congo ba zwa ka ba momengo ya Congo ki na na Chine ndiko nanga pona nini mbongo wana kabila achanguna ya ona bisu sabino ke kabila zana ba dollar ebele mutu aleki kabila na ba dollar azate azana kado sadiki ninga za ona asuteni bamboke ebele asutina Rwanda azo soutenir Zimbabwe Tanzanie bambongo azo pisa bazo tonga bamboka na suba tonga na mbongo ya Congo alo yo vandi awa ozo saba polemika pampa makokumi sala bango yo za muta teatre ba pesio 10000 euros 10000 dollars ba mimi na Dubai ozo kumisa bango bino pe bato bokumisa bata ba teatre bwana sima na bango ba ndiko na mimi na kisasa bazo souffrir bazana pasi bino mo bozo do se di ke Congo tozo comprendre te mboka na biso tozo kende wapi totika kokumisa bato o bazo boma biso o bazo dimisa na libulu to soutenir bato yo momoni mutu mo pena andimi na ye a dénoncé andimi na za star andimi ba meme na prison mais alobi makambo ya solo ke mamo li vozo sala mabe bongisa mboka yebisa mobali na yo a bongisa mboka botonga Congo na na sala loba yango mutako loba ngo azate parce que batu nyo surtout baba fana kwiti kokumi sala bango et puis batiki boye karate bazo landati na suka nango Joseph Kabila ko na sali a osale levage bangombe bangombe ne kinda wapi na Congo kuna babilo ko bangombe anezo ke ne bamboka ya minene lwa ba Chine ba France bamboka ebele ba osoma ba parce que bangombe neza naturel zo lia matiti ngombe lia ka matiti eza cher na poto ko teza la rate za passe po ba matiti ya poto apeza bien teza ba produit chimique donc c'est à dire que Kabila azolo na bio donc c'est à dire que asali élevage ya bio do bangombe obalia ka pina bilo do ngombe ya Kabila moko e ko coûter très cher. Et puis, bangombe yon ba président mbalia rango. Ba grand homme d'affaires, ou ba linga koukoufate, ba tout ba vivre. Bangombe balia bangombe au Kabila. Ou bangombe bozo mono, Kabila zo boko la bangombe. Kabila zo sala malamu, aloni bilang. Ba biloko wane zo kende na ba mboka mousu. Ba yebi ke Congo ezana bio. Ma bele na biso ezana souf, ezana dosadike, ezana kontaminete. Ma bele wana dosadi ke ba tia ba produit chimique te aloni biloko eza ya solo biloko pina mutsoko ya lié zo pesa ebo polongono bo pikiliki na nzoto ba biloko wana ba milliardaire ne bazo lia obi o Kabila loni la bango ndeko na ngai yoko ya ovandi ozo sa ba polémique ozo yeba te o Kabila loni biloko Kabila kuta sali na ye bien akei na ye ko boko la bibwele na ye pe azolo na biloko na ye biloko wana eske yo olia o kuka olia yango te paske ya biloko batambongo ba biloko paske soto tali bien na poto awa ekologike zati
na la zana domaine ya l'agriculture écologique ata balobi bio bio ezalakati bio ezana RDC yango moni Kabila a créé le bango eloko wana a essayé banga avec cadeau nga na ko pesa bino na ko pesa bino bato bo soutenir ba communauté internationale na ko pesa bino mabele ya Congo na ko lone la bino bio donc c'est-à-dire nous bo monaka ba George Bush ba Obama ba nani nyoso tuana ba Macron biloko baliaka eutaka na Congo ezaka na RDC o Kabila azolone la bango parce que bio ya solo ezakuna ba milliardaire nyoso tu ba biloko na bango eutaka kuna na ba hélicoptère zo kende bazo skoté yango ba ngombe na ba bomi zo kende bango bazo lia parce que za ba biloko ya solo ya lokutate na monde ya lelo o eza monde ya écologique c'est-à-dire que ba biloko eza contaminé obstoliaka tozo vive na ngolu ya Nzambe ngaza na domaine ya agriculture nazo prouver bino bandeko mabele so eza contaminé c'est-à-dire ba tie ba produit chimique na kadene to benga ngo biso na espagne to benga ngo ba bono do c'est-à-dire que ba bono wala c'est-à-dire que tangu ba ye ba bwa ki mabele même place même po boto kama ya libulu mai wana boko mela yango te so bo mela yango bo kufa ba mai place o peut-être ba contaminé place eza contaminé na ba mabele ba sali ba tie ba engrais chimique ya biloka bilanga ba mai wana ba koiko meso bo timuni libulu place ya mai wana boko mela yango te donc bandeko foto ye ba mboka tozo kende wapi ya moni Kabila za na za alenda asali na ba ni na ya ba lion ba biloko nyoso tu wana azo sala wana aza na maîtrise ana maîtrise ya RDC yo kongole sike zali oye bate o vandika ba polémique na ba polémique o mamon li vaza bien a mimi ba comédien asa a mimi ba comédien sko pona ni nite ba sali sorti o mo ya ba artiste ba bongiseli bango ba bongiseli peuple kongole ba bongiseli ba tutu ba vivre bien mais bango ba sala kaka deux personnes trois personnes a pe ba yebisi bino bokene leka na télévision bo kumisa ka bango yembela ba ba nzembo bango ba renyaka Kabila yo wana kotambola na mutuka ye moko wana na volant bazo betele maboko tala kutu president aye kosomba bitabe aye kutu bitaza aza malamu nyonso eza ba stratégie donc c'est à dire que ba étudia biso ba congolais to bato yo to lingaka bongo yango bazo mema bino bongo pe mboka ezo sa nini ba okeni nango ka bo pe ba famille wana Kabila ko bima na RDCT kote kuna Zoé Kabila asala botel asali makambo ebele oye kote kuna nani Jeannette Kabila na Fikin api na pourcentage na ya banaye ko zwa pa zwaka donc c'est dit ki ba kanga Congo na biskin sona ba aéroport bazana bani donc c'est dit ki ba tiki Congo ne loko mon côté Kabila Jeannette Kabila Zoé et Maman Olive au bino boku misaka et mon kutu batwa bio Maman Olive kutu falaza la présidente ya Congo bandeko pona Kabila ki o mwani nyo pona mema ki ozo artiste memi na Dubai al abome mino bantaba bolie bantabane za pika ya bino moko bandeko na ngai totala kama kumka ya kulia te totala venir a lobby lobby ba na biso ba kozala nini lobby Congo kozala nini mais sur les akata tozo tala Congo pona tozo tala ngoka pona Congo tozo mona ka bwe eza participer ma mingi bandeko ya ona yute sabino ke ba miti nationaux ba kotika Congo te Kabila ninga za wana asala bango kado ya ba asali kado asali ba milliardaire ya mukili mobimba kado na mabele ya Congo alone li bango biloko biloko ala peuple kongola oli ya ngote azoboko la bango bibwele bibwele la ba kongole ba oli ya ngote bibwele ya neza pona Kagame ali ya ngopo Kagame za makasi pona Macron ali ya ngopo Macron za makasi pona Biden pona François Hollande batu nyoso to boyebi batu amine mine batu ba sala ba mbongo banini bango ne basala ka basha na ba biloko ba yebi ke na Congo le seul place où eza bio RDC oyo Kabila asale la bango eza deja nini moko batu na ye staff na ye mutu ba pesa ki maele wana babi na ye tango yo olinga okende ozwa retraite na yo comme ozala mabele ya kitoko lone la batu wana biloko ya parce que biloko malamu eza te boko monde entier mo même okena Chine eza toujours na ba produit chimique mais oyo Kabila lona kuna mabele parce que mabele wana donc mabele kitoko mabele wana mabele ya RDC za kitoko nanu kutu mabele wana po omoni bilanga balona na bilanga tene to loni a le lobi loni lobi lobi non bilanga ya poto balona na boko iko parce que balona ba hectare ba tie ba produit chimique msupo balona après 2 ans encore
batiki mabele wana etikali bompo ezwa susu mwa force après ba yolo na lisusu mina bambuka na biso ma mabele wana eza mabele boko eza naturel mabele mon kitoko le temps oloni batu baudi ya biloko batu wana bako vivre longtemps batu wana bazana avenir batu wana bazu sadike biloko wana yango moni kabila aloni la bango bandeko yo kan sa lona kipam azuteka au ya mongo comment yo koza mutema mabe ya ningwana ozu ba diamant ozu ba or ozu ba colta ozu nyoso tu oyesu na bilanga lisusu alors soki bazaki batamalamu to azaki mutamalamu akoye ko developper bilanga oza la patron alingi ko créer na baba Congo partout a financer mbongo nae azu ba jeune bazo travailler azo futa bomba mbongo bien bilanga azo developper ango kana Congo to muna neni peta anana ba beti carton mad RDC to moni manga mad RDC ne to muna Burkina Faso ba na manga ki na Côte d'Ivoire o muna ba français ba sala ba ni na bango ba ya ba bilanga kuna e ba mimaka o muna ba sali e bitabe ba chama na ba carton ezo ki roteka ma na ba mo na ba mukili mususu pezo ya na France ezo teka la place ibe mais Kabila sali ya ngote Kabila za bilanga o Kabila tuni botu na Kabila bilanga no sala osabi langana osala ngopona ni ele sara wapi ezaka wapi peut-être tant bat bana koloba peut-être bako changer stratégie ni po babi mana makono bilangana basala ya ngopona ba milliardaire pona batamaye pona batambongo pona bato baze pesadi ke pona mukili eza contaminé ba mabele otolira bilo eza contaminé bato balira bilo ko na ba robela bilaka pa pa mate ba koza toujours makasi surtout boyi bato bazana ba mbongo ba milliardaire bango basala ba jeté pona santé basala ka kutu ba jeté pona santé muto aza milliardaire ana mbongo ana bani basala ka ba jeté donc yango moni Kabila asala système wana ya ba élevage ya bilanga pona ba miti nationaux pona bato mbongo ba président ya mukili bali ya Kabila ko wana pona ba vivre longtemps mais bino boyebite bo kumisa yo ayo sa bilanga kutu botika e alobia kolobate do bisedi ki bino mo ba kongole bozo matisa mutu na bozo kumisa ye no bobani ko kumisa etanga zaki mwana muke a kodzi pouvoir bobi aza mukonja mwana muke abomi bino abomi bekol abomi banzela abomi makamunso tu alobi kuta emilier bino pe alobi ke sulika na 15 personnes a pas mara bungsi Congo ameta ye mwone nga zana akangi aeroport po bimane aeroport fo futa mbongo fo sa do sadi ke bozo mona ninga zo boma bino me bozo kumisa ye kaka ti akomi na suka na epo kuboka nga ebo teme boko bo accompagner di susu alo na bilanga bilanga bo bilanga bilanga za na mboni mukili oyo e simba mina mukili za bilanga est-ce que bosi bo mona deja e batu nyoso tu batambo na mituka eh batu baliaka tous les jours donc ça dit que bilanga e leki nyoso investissement ya agriculture e leki ba commerce nyoso tu et les kinyo surtout parce que batu baliaka tout le temps batu baliaka mais mutu akota na pesa ka exemple mutu nyo sote atambola na mutuka mutu nyo sote akosoma mutuka mais batu nyo se singe il faut balia balia biloko donc c'est biloko nini Kabila lona akuna mamo livana ekolo na biloko ba biloko ngi kinaka wapi eh awoya la no ba pondu abuki buki ba pondu asali bino système abu alune ni ba pondu mais alune ni bido pe mo ba bloko mususu ezana o ezaki mindele balinga buki na bilanga Kabila bota ba biloko alona alona ba masango yobi masango o eza naturel obiso ezo coûter combien hélicoptère yo yakaka ye chargé ke pa George Bush et chargé ke kota nani et de ça dit que azo zo mbongo e bele de ça dit que mbongo Kabila za nango na ebiteni na koloba azana mbongo ebele mbongo ko sila te et puis avant yo na kongo muta ko yango neto zo lobaka ke famille Kabila ba sali makambu ya mabe na mboka tokozonga pe lisusu tokomi na sona la suka tokene mingi pena na lombango te tokozonga susupe to loba pe pona pouvoir ope ezotambu sabiso bazo sala malamu to mabe na emission ya oyekoya tokomeka pe tolobela yango parce que tokoloba po eza mboka na biso foto ya toloba nyonso oyo tozomona foto meka koloba yango so tozoloba te donc mboka na biso tokende na kodindaka to bandindakaka mais tozoyebisa biso na babino bato bokumisaka bato oyo koyembelaka banzembo kopesaka bango bakombo ebele ebele bandeko na nga tofungwama totala nini oyo tokoki kosala mpona mboka na biso.
banalise otozo sala iza banalise moko iza ko kumisa ka batute ndeto bana omuna namuni kutu siko na muni changer mwa muke ilibusi zaki omuna mutu moko vandi pena na kiti na ye ya pakuli soi mama pakuli ba poudre atie mwa banini azolo bila pena mutu moko peut-être opposant moko boye azolo ba po mutu moko opposant ka koma mukonzi to boite omuna mutu msupe kotona me makambo to muna ngwe sili eza malamu pena nazo sepela me na lobika ake mboka na so Congo bato ba kosa ki biso bomoni bango baloni ba bilanga balobi baloni bilanga bilanga bana e baliaka me mboka eza na pasi alo ba kokoye kosala pe na ba moyen nyonso na ba ndenge nyonso tout mboka pe ata to sala ki mabe to boma ki mboka me to meka ko reparer me ba kokoye ko reparer te parce que bana posa Congo te bana souci a Congo te parce que ce ba reparer ndenge Joseph Kabila zwa ki décision alobi ke ngai fona kota na domaine à l'agriculture na sala bilanga bilanga la bonga bomo na ngo lesa pe peuple congolais pa ko changer ba dona ba te mokonzo pena azaki ki bien aza mala mutala ele ko sali pona mboka alors eza bongote donc bazo buma mboka biloko bazo o baloni biloko to ba rolona biloko eza na ngo ndeto to lobake Congo eza na mabele ya kitoko mbula ebetaka makamunyo so ya kitoko donc ba produit chimique na ba bilanga oyo Joseph Kabila sali je ne pense pas que zali donc eza ba bilanga oyo ezoko servir ba tu ya mboka mususu ba konzi ba to bazana ba moyen oyo bazoluka bio o balukaka bio parce que bio eza te na Europe na Afrique na ba pays nyonso bio eza la rate surtout bi bio eza te pourani parce que ce boloni biloko ba oloba bio mais eza toujours na ba produit chimique na kati ba engrais eza na kati ba tiaka toujours ba biloko na kati wana boloba ngo eza bio te alors na monde ya lelo ce to lobby écologique donc c'est-à-dire ba tubazo lukabali ya biloko o eza ya bien naturel banani ba oluka ngo eza ba bato ba konzi bato bazana ba moyen bato bazana ba mbongo bato balinga ba vivre longtemps donc balinga do sadi ke Kabila sepeli sa bango alone li bango biloko a sale li bango élevage ba biloko soto bi ba matiti obi ba taba ba ngombe mususu eliaka ba loso lokwa batu mais alors ngombe to taba so azolia loso so azolia mapa awzana makasi lokola ibwelete il faut lia matiti matiti oyo ya Congo RDC eza matiti ya naturel yalo ba matiti oyo eza na ba poto te balona ka toujours na ba produit chimique yango na meka ko expliquer bino na lobike Joseph Kabila bilanga oyo asalila yango ba kongolete asala yango pona kagamalia azo nzoto makasi asala yango pona Museveni alia poza nzoto makasi asala yango pona ba konzi ya ba américain ya ba français ba multinationaux bato ya bana mbo sadi ke bazo yiba biso partout bazo yiba ba diamant ba or ba nini ba tiki kara bongo te ba koti sou na agriculture na biso il fallait que tout ba développer l'agriculture et les bana Congo parce que na mboka na biso toza na 9 mois ya pluie 3 mois à saison sèche mabele na biso ezali naturel ezana ba produit chimique ezana ba nini ya mabete ezana pona ko contaminer te ezana ba maba maladie te mabele moko eza fraîche o ekoiko salake batu bazana ba santé ya malamu na mokili comme injustice ezana mokili batu o bazana ba mbongo ebele baza toujours ba gourmand balingi bazoanyo surtout bazo zo ba diamant bazo zo ba or bazo zoanyo surtout batiki même pas bon ba FC mutula ba bike servi biso na mabele koni la biso biloko kuna loni la biso biloko boko la biso bibwele parce que to lukaka bio to lukaka biloko eza naturel pour na to lia yango tozala makasi mais moi na Congo azana nzala moi na Congo azana pasi omona dans ce bino ki na Congo mutu même li papa ya pamba mutu azana pasi batu balata kabilamba toujours donc biba bino kona kutoko ikolobate batu bazo vive na ba condition moko ya pasi ya makasi mais yo za congolais obete la kabila maboko obete la mamo olive maboko pona nini peut-être za comédie ba pesa ki 10000 dollars ba pesa 5000 dollars mais ota la futurité ota la lobité lobi ezani conséquence yango tozo mona ba ndeko muso akufi matanga ezate nini ezate pona nini mbongo ezate bozo lela pona nini parce que boyelo baka vérité te boyebisa mamo olive yebisa mobali nayo abongisa ba surtout ya mboka peut-être soto lobi yango bato ba pona nini lobi pona ba konja oya sikote tokoya tokoloba to lobi ka oyo boyeba mboka bato ba mimaki biso ba tie mboka na kao mboka ezo continue toujours mais toya pe koloba na ba o bazo dirige na ba to suki awa nzamba pambola biso na binoneto ba biso to na posa benediction makamba bien ezali boso na ba biso
Adios. Alléluia. Vous allez reconnaissance dans Zambé. Vous reconnaître que Zambé à Zambé. Attends, merci à pas mal de Singapour. Réveille-toi mon frère, réveille-toi. Oh l'amouka, l'amouka, l'amouka. Oh réveille-toi ma sœur, réveille-toi mon frère, réveille-toi. Satana a koko sa yo apesi yo bisengwa mokili nekonanga lobi okomi kolela akotalisa yo bamiase nyonso ya mokili bamiloko nyonso ozali kosepela nango me lobi wana ntango akofrape yo okomi kolela nekonanga lamuka. Oh réveille-toi ma sœur, réveille-toi mon frère, réveille-toi. Oh réveille-toi, réveille-toi mon frère, réveille-toi. Oh réveille-toi, réveille-toi ma sœur, réveille-toi mon frère. Soki olali pongi nekonanga tika na ebisa yo okomona pasi. Na mokili oyo 2024 oyo yo motoza ya kolala lamuka yo motoza ya kolamuka lamuka lisusu makasi po banguna baza pembeni bakolonga yote balonga kaka bato balala makomi elobi na biso yo motoza ya kolala lamuka ndeko. Lamuka na pungi, lamuka. Ozalia kolala ndeko nanga lamuka, lamuka na pungi, po bakokosa yo. Oh, réveille-toi ma sœur, réveille-toi mon frère, réveille-toi.